Merci Badeko Banso Bazwami na Etando Inene en direct ya radio télévision. Bendele wabilo de kolibita ni bongo boka tumenda tu na yeli susu na émission oyo na zalakata onyo subenga ndeko Filemon Makeleka lelo na bengiye na tu na ye parce que moi mikoleleke belé na tu na ye santé ya lingomba oyo azali to mouvement azali santé na ye pe misala ya mboka to komi wapi tozali wapi tozali ko kende wapi na okenda mbango pa ndeko Filemon Makeleka. Bonjour monsieur Filemon Makeleka. Bonjour moi mikolebele sangonini na bengi ona kamola sopo pambate bazulazo tuna boni porte à porte ya Makeleka ndenge balobaka nyonso mikolo tozo yoka ete boni sangonini omemeli biso lelo oyebisa bandeko pe pesa bandeko mbota avant to banda penza masolo na biso ya lelo. Merci papa Libita kopesa nga mbote pe maloba ngapela peso mbote pe na pesi bino nyonso bandeko na kanti mwa mikolo ebele to mona na bino te mais santé za kolongono santé ya pare ko pesa kolongono e bino nyonso epai bozwami na bandako na pesi bino nyonso mbote bovanda bolanda biso sangoni to memeli bino na poko ya lelo na mokuse longo na koloba yango na papa Libita. Merci na mokuse ya kwa koloba mais motuna na nga ya liboso papa Filemon Makeleka na kati na pareko mokonzi a renouveler sous confiance a pesio mosala monene oya kotombola lisusu mouvement ya pareko c'est-à-dire mobilisation balubi bapesio basusi oka na mobilisation et puis banda bapesa ki mobilisation yango na lobimite na etando ke to na etando nene pour le belabato nini yo zali ko kanza po lobby o mema pareko na musalo mokonzi apesio ko ko bani na bato bazolanda. Merci papa Libita ragansi motuna noza kitoko d'abord nazo remercier mokonzi na confiance o apesi lisusu po apesinga lisusu pour na musalo apesinga ya solo musalo za mokete ndenge bakolo balobaka kolobana musalo za biloko mibale o ekeseni mokonzi azali kozela mona monini yo na koki kosala na elongo na bandeko na tina na mobilisation misale ezali kosala mana cc ekobima na nga lelo eli kolakisa penza ete eza lokola ndenge tolobaka kokata riban ete balimba mona siko na poisa misala nini tokosala stratégie nini na sika na memi na cadre ya mobilisation pamba te moko ya ndeko oyo azalaki wana azalaki mosali monene asali mosala monene o mokili mobimbe emoni to yebaki donc eli kolakisa nga mpe fona ya na libanga lisusu to Pierre ikolo ya mosala ya zaï ya mosala ndeko asalaki mpona kotombola mosala mais bapesaki nga kaka mobilisation te bapesi ngai mpe lisusu na jeunesse bapesi ngai lisusu na jeunesse to mobilisation na jeunesse yango moni même lelo kala mingi te okomona oyamba bandeko bajeune oyo na ye na bango awa pamba te jeunesse ezali futur ya mboka avenir ya mboka de soki jeunesse ebandi kocomprendre bitumba oyo ata biso tosilisa yango te bango ntango bakoyaba kosilisa yango soki nzambe apesi chance ete biso tosilisa yango tokosilisa yango elongo na bango. Donc jeunesse ezali tellement important donc tâche to mosala ezali penza monene mobilisation na jeunesse donc voilà responsabilité oyo mosala mokonzi apesi ngai po ete nakoka kosala donc bokomona yango oyo tokoka kosala oyo nzambe akopermettre tokosala po ete tomema kaka résistance tokende yango ti liboso ndenge tolobaka kino na kosikola mboka na biso. Merci kino na kosikola mboka na biso bandeko bazolanda yo na pareko mikolo yo na éviter mikolo tomoni lisusu to benga ngo nomination a pareko ko mokili mobimba Japon nazi bozingi mokili mobimba na éviter c'est comme si balne eleki na pareko ya ngelo lisusu c'est comme si on tient pas géant na mosala pe na mobiliser bato parce que bakadre tomoni ya sika na pareko bazala kala babomamaki to baye kokota na sika na pareko baye kokota baye ko rejoindre le mouvement ya pareko discours d'Amino de Beni bango zume monde. Merci papa Libita omoni tellement discours ya pareko eza solo ne tolobaka eza vérité eloko moko eko boma vérité za te eli koloba ete mokolo na mokolo progrès bandala ozala po base ezali discours wana tellement eza ya solo mbula na mbula bato bakobanda kaka kobakisama po discours ya pareko eza ya solo yango mona yebisa mpe ne bandeli ete santé ya pareko ezali très bien apareko eza kose comporter très bien eza kose épanouir omoni lelo etraverse tina Asie mokolo na mokolo mosala oyo bandeko bazali kosala na mokili mobimba oyo tozali kosala
yo ozali kosala bato bazali kaka koadire bato bazali kaka kokota bato bazali kaka kocomprendre ete discours ya pareko eza ya lokuta te mboka na biso ezali occupé esika nyonso congolais azali kolala kolamuka congolais moko azali kozwa conscience ete mboka na biso ezali occupé soki na telemi te na bunda na loba moto akoloba za te moto mpe akobunda za te omoni conscience ona mokolo tozali kolala kolamuka ezali kokota na kati na mitu ya bakongolais yango moto tozali kokontinue koloba mpe mosala ezali komonana sango ya resistance ezali kopanzana na mokili mobimba esika nyonso bakongolais bazali le résultat yango omoni wana ti na Asie partout esika bakongolais bazali bamembre ya pareko bakomi komona. Merci bamembre ya pareko bakomi komona na babimi lokola ndonge na kati na enzamba to na kati na mai bandeko tokoleka bote sa tolobela journée ya bamama oyo te koleka na France journée monene bamama babengaki batata bamama ya conseil national de la résistance babengaki mais likambo tobi obeta c'était plus maloba ya bokonzi likolo ya bamama mais sonore mbanda abetaki c'était makasi likolo ya likambo oyo bolinga te bokotelema azokanisa nini azolinga aloba nini est-ce que azomona libération lobi déjà parce que azomona bato toujours bolinga te bokotelema azomona nini azoprojecte nini liboso na ye. Merci papa libitana motuna na yo vraiment eza capital mokonzi azoyeba ete naza na solo do naza na vérité makambo nazoyebisa bato oyo ata lelo bazozwa ngo na motema na bango te mais lokola baza bakongolais pasi nga nazomona to nazoyoka bango mpe balinga te pasi wana ekosala bango mpo baza bakongolais alors bakotelema ndenge nga na telema ndenge baleki mosusu batelema congolais nyonso akozwa conscience atelema mpo alibere mboka na ye mpo makambo nazoyebisa bango eza ya solo bazomona yango mpe plus bakovanda nie bakomona yango ya makasi pasi yango et voilà elelo yango tozomona papa libita lobi ezalaki Kivu, Kinshasa, Bakongo, lelo ekomi Kasai. Doso bandeko ya Kasai bazali kolala pongi. Lelo balamuki. Plus de 100 fosses commis. Nombre ya bato bazana se ya mabele toye bayebani te. Nombre ya déplacés, des millions de nombre ya ba déplacés yebani te. Ba millions de familles ba déplacés bango lelo bazana Angola. Omoni yango moni mokonzi azoloba bolinga te bokotelema mpo makambo nazoyebisa bino eza ya solo ete Congo eza na kati ya likama ete Congo eza occupé ete Congo eza kokonzama na bapaya mpo eza lokuta te do soko okomprendre yango lelo te lobi okokomprendre yango bokotelema mpo bozwa conscience tokende longo mpo libérer mboka. Merci, ce qu'on comprendre te nous allons marami mais bala Congo na bandi to comprendre déjà et si gani to comme pe si to kende mais bande ko na biso basusu mais communiquer na Kinshasa ba on peut ba baza ba résistant ton ami désert sombre safu ba on te ko kangaye ba on peut ba résistant ba kanga ki bango mais ba on te ko bimisaye o ko ko bani na maso ya lobaki pelelo bato babilisi ezali bato ya l'autre côté ozomona ndenge azaka ka résistant ndenge abetaka tolo to azali moto na bango bongo bayaka kopesa biso pasi awa na koya kobebisa misala oyo toza kosala awa na kati te papa libita tokoumela vraiment na ye te omonaki ti babimisi ndenge ye moko agangaka supu omoni ndenge ye mpe azomela supu omoni ndenge azomela supu ebanani bayaki kobimisa ye bato soi-disant ye abundisaka moko na kotala azomozwa réponse na ye. Mais souci na biso ezalaka énergie nyonso wana bimisaka etanke congolais soka comprendre ya solo abunda na solo ekozala malamu mais nakomona oyo esalami bakangi yo na banani baye kobimisa yo alors bakongolais bazwa réponse soki ya solo bitumba na makelelo basalaka bazobunda pena na côté ya solo ya bakongolais to na ya peuple to na ndenge ya lokuta mais au moins soki eza ya solo akangamaki ya solo apapa libita bango bazoloba ete bango bazobundela dictature bazobundela démocratie bazobunda contre un dictateur mais biso toloba tozobunda contre avec un occupant donc biso tozobundela démocratie te lobi nde soki tovandisi mboka tolibere yango alors tokosola masolo ya biso tozoloba tala ezaleli na misala ya occupant ye moko apipesa réponse mpe bandeko batalake bapipesa réponse bakangaki na banani mpe banani baye kobimisa ye
Merci bakanaki na banani banani ba kobilisa ye mais ndeko na bango Zakari Baba Sou azala sasa abiso ko moni opposant alobi o afinga kai politique kanambe afinga ka Joseph Kabila na komo babenga kai bongo azwa ka avion akende ka zokaka ezelo kuta parla aliga lo bani azo trahir maninga na ye azo yebisa biso bosembo ke bango baso bazana manjoa azo linga lo bani malobi likamwa solo papa libita lobi eleki o azana France oyeba banda lo bani Vital Camera azana biso babanda ondima ete lo liloba oyo muto ndeko alobi wana Zakara utiko loba ba congolais ne ba tirer les sons bazwa réponse et puis c'est vrai yo papa libita mata avion kita bongo bima soko kokota pe ko bima ndenge bango soit disant baza contre ba occupant ko finga na bazo finga ya solo pena bazo mata ba avion bazo bima ya tutakato te biso awa père eza lisusu te momoni kaka kokanga batie maboko oyoki bilobela ni alobi libuso ya soit disant ba généraux au général wana yoki allo papa libita makamunde ko na lobi mais photos appelle les sons quelque part place wana na maloba na e moi aboki likambo ya solo place wana po lobi de yoka ki pe likambo na ndeko azana na Paris aba Francis Kalombo azali ko loba ni azana biso Vital Camera azana biso résultat na moto mona ki lelo Zakaria lobi ke soki bomoni mutu moko tako ko finga na solo bonga so avion amanda akendaka asongaka diaspora mena biso bato libanda ba frère résistant na bato ba omi mona ke baza ba résistant mais bongo lero nyoso baza na bato wana bazo yamba bonso soki baye na poto. Alors, tu tires la leçon, tu as la réponse. Merci, tu tires la leçon, tu as la réponse. Batata, maman, bandeko, mikomileki na Kinshasa, manifestant na maki, ba Congolais, ba soi-disant, ba politiciens congolais, bandeko a IDPS rassemblement, ba Bensaki, manif pour basenga toujours au Kenya na élection. Ozol banini na manifo et les kakiwana. Pour nayo aux assir ndé bazo kende bazo senga manifo pour le bac à l'élection so ba ke même na élection ba ko longa ba ko déjouer pla ba nguna oyo baza même na kati bazo sala ba messe noire oyo zo la tsami so pour nayo moni ba ko déjouer pla wana oyo ba ki pa pe na ba kolabo bazo sala pour la bango papa libita ba okokati ba kokati bazo nyo kolandi davantage peuple congolais papa libita na ba messe noire arimo va ote ko salisa infiltra kotaki na kati oyoki makamni ebimaki que pouvoir eza gâteau bazo lité pe bazo bunda nuit et jour bakoki kotika pouvoir te donc ba makambo wana nyonso wana o bango bazo luka bazo memela peuple congolais comme solution na makambo na ba élection solution ezakuna te papa limita to si to lobi pe to zana ba exemple o c'est salam et salemaki na 2006 na 2011 na 2004 na makambo ba San City na 2016 oyo makambo ya ba accord papa libita tolo bana monokoni tango bazo ganga ba élection bazo surveiller rien na makambo tel ba servage organisation belle makambo nyonso bazo surveiller absolument rien yo yebisa na papa libita solution bazo memela ba congolais na makambo élection. Mais qu'on a vu papa libita pour compléter question ne qu'on a vu au hasard des États-Unis d'Amérique a expliqué qui m'a servi très bien qu'est-ce qui se passe na kati ya seni wana à travailler qui na maluman à travailler qui na omususu wana makambo nyoso ele kaka na kati donc eza solution te bana ya Congo c'est la solution ata mokolo moko te na makambo etali élection to ba accord to zolo bango butumo pe to kolemba te kilo to kosikola mboka na biso. Bato yo bazo bengana Joseph Kabila na ba élection to na ba manif po bazo sala na Kinshasa soit disant opposant bazo linga ba bengana Joseph Kabila mais po ba sala manifestation bazo kene senga autorisation et pas ya mosalia ya Hippolyte Kanambe donc et pas na gouvernement même gouvernement o bolinga bo bengana bozo kene ko senga autorisation pa na ba même itinéraire bango ba pesa bino résultat na ngweza kini zéro fiasco papa libita. Na éviter peuple à comprendre ndengeni toloba ndengeni pour peuple à comprendre cette fois-ci bo mitia bidon nyoso bo yato résister bo joindre biso na kati ya résistance pour que to benga na banguna. Merci bon na biso na kati ya Conseil national de la résistance congolaise ozo kamba bongo
toi simbi président stratégie pe pilotage ezali bongo monsieur Honoré Mbanda Zamboko Atumba tokobikisa Congo kaka so to telemi to bundi pona etumba ya mboka Congo papa makeleka na éviter molulu ezali awa na mboka UK bobongisi molulu apareko awa na mboka London bobongisi molulu ezali tila nini bozo bengisa bato awa na kati na mboka Grande-Bretagne avant to koto pa batela mono yoyo mokote ozali accompagner na conseiller territorial pe na la jeunesse bazali na elongo monsieur Kasongo azali na bisowa to kokotsa pe apesa malubo azanango mais eloko ni bozali ko lengela po na date ya le 15 ba peuple ba yoka yo. Merci papa Libita pe bande ko balandi nyoso tina na biso nde na poko ya lelo ezalaki nde yango toyeki na masolo ebele te pa bate masolo ezali ebele ona mikoleko ya tokosolola ndenge nalobaka masolo echange te papa Libita masolo ezali kaka ya résistance masolo ezali kaka mboka na biso eza occupé donc masolo akochange eza te me na pokwa ya lelo ezali makambo ya sitting oyo ekosalema na ambassade ya Congo yango mona ye na bajeune na ye na conseiller territorial po bamona jeunesse lokwa jeunesse epesa melinga jeunesse pe bwaka mbela epai ya baninga na bango bajeune tozali kobelela awa na kati ya UK bandeko bazali na Birmingham o bazali na Manchester o bengami Congolais na Northampton na Nottingham na Leeds epai nyonso awa na Londres le 15 adresse na ambassade ya UK adresse yango yo na kotangela bino adresse yango 4549 Great Portland Street London W1 post W1 W7 LD métro ezali Oxford Circus Victoria Line de 10h à 17h na ambassade ya DRC na UK batata pe ba mama papa Libita pona nini sitting oyo salima parce que na kati na Congo lelo toza na génocide oublié génocide munene salami na kati na Congo mais mokili ezali kolobela yango te. Au contraire, mon qui les autres préféré le génocide, il y a Rwanda, il y a 800 000 personnes. Par rapport il y a génocide, il y a 12 millions de Congolais. Plus de 12 millions de Congolais. Mais mon qui les kangi monoko. Ce qui mon qui les kangi monoko. N'a dit mon peuple Congolais, tout comme mamino. Bankolo makambo. Donc yo maman, yo tata, yo elenge, yo jeune. Ce qui mon qui les dit qu'on la malheur na yote, sort na yote, passe na yote. Et bon yo moko. Ozala mon côté. Yo pe bakangi monoko tala tina wana to bengi bino apareko UK et organiser sitting na ambassade ya Congo awa na UK adresse yango na uti kopesa bino peto kokoma boya bino nyonso na mokolo ya le 15 à partir ya 10h tina 17h poto belela to lakisa na bandeko oyo pamba te likamo ekomeli biso papa Libita na Congo babongisi nango bango oyo bazali awa babongisi nango bango oyo baza na Paris babongisi yango bango baza na Amérique bango baza na Bruxelles yango tango nyonso il faut biso baye toza libanda tozalaka actif tolakisa bango ete maye bobongisa na mboka na biso tosi toyebi yango tant que ekosila te tokolala te donc bakongole boyebele. Merci bakongole boyebele na banzi na komi pene présent na zwa lisusu conseiller territorial oye na ye monsieur Kasongo sima tokoyamba pe porte-parole ya jeunesse oye na ye ndeko Lili Wasolwa pe tokoyamba jeune mosusu oyo bazali toujours na kati ya jeunesse poto mekana nkotuna ba question mi bali misato pona toyeba est-ce que jeunesse a comprendre penza makambo yo omemeli bango ndelo de Sabino bandeko toza lisusu na conseiller territorial ndeko Kasonga merci mingi penza koyamba yo lelo awa na kati na radio télévision bendele na lingaki na yoka tina ya le 15 pambate na moni botelemi bino bansololo na kati na mboka UK le 15 raison nini pour na nini seulement na ambassade ya RDC et pourquoi pas na epai ya Nambaten vous préférez ambassade ya RDC pourquoi na neba ndeko conseiller territorial ezali situation mo exceptionnelle dans le monde. 5 pays où le gouvernement na ya bomaka peuple na ye. Il y a raison de poni ambassade pour te dénoncer, pour te pointer qui tue les Congolais. Alors raison de sali sitting au devant ambassade ezali parce que les Nations Unies azali ko fêté le 10 décembre 2018 70 ans. Il y a déclaration universelle, il y a droit de l'homme. Il y a droit de l'homme.
Sikoyo, la célébration, nous sommes au Banda à partir du 10 décembre 2017. Pays na pays, et pour ça la célébration nango et pour ça les locaux elingi. Alors biso apparaît comme Congolais a joué ça jamais na droit de l'homme. Tu tellement devant l'ambassade ya Congo na UK pour dénoncer la violation grave ya droit de l'homme na Congo et na hypocrisie ya Nations Unies. Parce que MONUSCO ezali na 22 000 troupes. Mais comme papa nana makele kauti koloba awa génocide eza na Congo. Génocide oublié. Oublié papa nangai. Toza to justera jamais na droit de l'homme. Média mensonge jamais et dénoncer yango. Yango wana biso to bengisi ba Congolais boya et belé binonio surtout devant ambassade ya Congo pour te dénoncer la violation des droits de l'homme na Congo na pour dénoncer génocide ya biso o eleki kutu ya Rwanda. Boya to sangana pour to ça la soulèvement contre occupation ya Rwanda na Congo. Merci to ça soulèvement na Congo boyoki raison ni bandeko to ça biso ba sur le 15 na ambassade ya DRC donc ya ambassade ya la République démocratique du Congo to dénoncer la violation o ya minene ezosama na kati na mboka biso mais monsieur Kasonga na lingi lisusu na yeba pourquoi vous tenir plus dans la jeunesse, pourquoi vous bega batakate mais vous tenir plus dans la jeunesse. Omoni papa nangai ole ba makasi po bandeko ba yoka omoni papa nangai l'avenir ezo appartenir na ba jeune. OK biso awa toza kosala po topesa bango loboko lobi batelema basunga mboka lokoli epesami tokokende vers bango oyo nzamba kopermettre biso tosala tokosala yango bango bakomi kocomprendre bao toye na bango bakoyawa okomona bango bato bakomona bango baza mpe bagene bilenge. de confinement makeleka na moni bilenge oye na bango la jeunesse pas maté ba pesio mosala monene tombola ba jeune pe na lina yeba yo to yebi bango ye bango mekana ko talisa bango baza ba nani pesa biso position ya moko na moni monzenga moko ya mosekazali kuna pe na suka na moni ba jeune awa na moni conseiller territorial ndeko Kasonga o to pesala position na eta onyoso pe na moni jeune moko na simananga mekana ko présenter bango pe pesa bango maloba ba mekana ko belela bandeko na bango pona mokolo ya 15 oyo biso baso toza bongo na ambassade ya Congo. Merci papa Libitandenge na yebisaki yo nangati ba jeune ba komi kozwa conscience baza déjà ya kotelema ne na yebisaki yo na ye na ba jeune naza na Reli Wasolwa porte-parole ya jeunesse ya UK et puis naza na Maman Merveille Moudiaï, il y a des jeunes peu membres actifs na kati appareil quoi UK et puis naza na Glody Boli, il est sous membre actif et puis naza na papa Kasonga conseiller territorial. Donc au moni que ba jeune bazali ba komi ko lata likambango ba komi ko comprendre la situation ya mboka na ba pe ba ko continuer toujours ko comprendre pour message ya solo. Et on a ko pesa ne koredi Wasolo aliloba pour tes paroles la jeunesse abele la jeune pour les 15 boya et belé botonda boyoka ndekonami no jeune. Merci papa Redi Toké. Thank you very much. I'm Redi Wasolwa, youth spokesman. I'm here to speak out to the youth. As a spokesman, I'm trying to reach out to people, reach out from wherever you are. Please, we have a march coming up on the 15th of December at Congo Embassy UK. We all attending there to speak out. What is happening in Congo is not right. The genocide was happening. 18 people getting murdered, buried, finding graves of bodies. Enough is enough. Youth, please, mothers, fathers, let's stand up. Let's all come to this march and speak out. Our voice, only our voice is the key to freedom, to relieve our country from occupation. Enough is enough. We came such a long way, as we learned from our fathers here. That's teaching us the way for us to go back and take overs, to have doctors and lawyers and university students. What kind of country right now you study, there's no jobs, there's no water, there's no electricity. We're in 2017 and we are still suffering.
Come on, people. Our country is occupied. It's time we stand together as youth and raise. Let's stand and speak and march. So on December, outside the Congo embassy, we will speak out, because enough is enough. You know, we lived in this country for so long. This is not our home. UK is not our home. We are visitors here. If they wish to kick us out now, where do we turn to? Rwandans won't accept us. They're not our people. They are violating our mothers. Our homes are taking over. Our land. They've taken over our premises. We cannot even have homes in our own country. We're paying rent to live in our own country. Come on, people, stand up. We must fight. There's no such a thing as election. Our country is so occupied. We need to take back control, full control. They said election 2017. What election? 2018. We know Kabila's not going. He has to be taken by force. So it's time for youth to stand up. This is our home and our time. Thank you. Thank you. Thank you. Maganisi Bajen, all youth, I think you listen what your friend, your brothers, youth like you, what he say now. I think you get the message. So I'll go, Glody Boli will say something to you again about that, about the day of 15 December. Glody, go on. My name is Clody Bowley. I am an active youth member of a Paraco. I am basically here to invite everybody, and I mean everybody, from mothers, fathers and children. You are welcome to an event run by a Paraco on the 15th of December from 10 AM to 5 PM. We will be marching and we will be protesting about the human rights violation back in the Democratic Republic of Congo, outside the Congolese Embassy, UK. Thank you. Nagrati tuzana Papa Kasonga yepa kokosanga liloba te pona kobengisa bino nyonso po tozobengisa bino nde boya mokolona ya le 15 po tolakisa ete tozali bato bakongole tokoki kaka kondimaka nyonso te enough tondimi nyonso batata mpe bamama eloko koyebisa bino eza te nzala kutu tolobela te me liwa oyeye baviole oyeye Papa Kasonga malobe pano. Grand sitting devant l'ambassade du Congo na UK, organisé pour les patriotes congolais nyonso na communauté, ba mama, bandeko, bana, bino nyonso tout boya devant l'ambassade du Congo pour dénoncer violation des droits de l'homme na Congo. Boya ezali devant l'ambassade du Congo de 10h à 17h. Please boya. Congolais, c'est le seul peuple où human rights violation est comme une routine. Boya to dénoncer. Ce qui te lobby yangote, mutumota bolobela biso. Pour ba décider de bolobaka, ba yali awa. Faut ba mona ba yeba. Congolais aza ko souffrir. Boya binonyo surtout. Boya to dénoncer et wana. Merci. Merci Bandeko ba Congo boyoki la jeunesse ma telemi likolo mais to peut s'appeler maman malo ba penser bato bazo violer la mboka na biso zali ba mama merveille mudiai yo peut pesa malo pas Bandeko ba mama bazala wana ebele pona makambo etali mboka na biso Congo malo mboka mama. Merci beaucoup Papa Libitala. Olo makasi mama. Merci beaucoup Papa Libitala ina lobake combat to côté l'occupation ezaka pona ba papa te ezaka pona ba mama pona basi nyonso ba jeune fille nyonso baza violé même les enfants à l'âge de 4 ans baza violé na mboka ya Congo. Donc awa na mboka o toza lokole pa batu na lingala balobaka likola nzete za pa batu faut kita. Donc awa toza pa batu il faut to kita to zonga mboka po to zonga il faut to dénoncer occupation faut to telema to longola régime est en place. Na sengi na ba jeune nyonso ba papa ba garçon to kutana le 15 devant ambassade ya RDC awa na UK to telema to munda bitumbo elongo. Merci Papa Libita. Merci maman la biso moni esika mama azali to ba maman babota kabiso esika mama azali loboko wana epesa toujours makasi baso bolanda kibiso na radio télévision bendele na sima machine ezaki yeboko les basiciens l'homme qui fait obéir les appareils le poka sosi pe la réalisation ezalaki a Bentemo tokutana le 15 décembre tozanga te biso baso pona kolba c'est assez la situation ezali koleka na mboka na biso naf ndenge bandeko bauti koloba to telema mpolo bito sikola mboka na biso bandeko poto sikola mboka ekobanda koloba na ko dénoncer bongo to ko kwena bango banzange ingeta